Bandeko na ngai ya basi, botela ngai likambo oyo. Papa oyo ya soda oyo nayebi te soki azolinga nini na vie na ngai, esi naboyi ye. Tala, omoni yo? Oh papa soda zela nanu mambo ezo kende bien vraiment madame yo oza nani? Nga nde Gisèle pona bato bayebi te nga nde Gisèle. Oh, nga nazomona ozolinga komeka yo ozolinga omeka nga. Nazolinga meko nesi nameki yo. Oh. Tendedede ebebi yo. Ozolinga omeka nga yo Gisèle yo Gisèle. Esi nameki yo pe nasimbi yo dejà. Bobunda. Satan kotela bango babunda. Yo zizel. Ah papa soda boma mpe kaka moto ko elongi esilaka te. Na siliki ma na siliki makasi. Yango ma Gisèle yo pe osali papa soda nini akoma ti na niveau ya kosilika boye. Naboyi na ngai ekomi problème. Villageois lokola yo yo. Soki nawuta mboka na naza droit vivre te. Moto oyaka salite na elamba patalo moko ozolala kutu na ndako nango ozozanga na elamba ko changer yo. Ndako nini botuna ye ndako nini azolobela nga na façonna na sombela yo ba caleçon na ba caleçon te. Oh yo okoki kosombela nga elamba nini yo okoki kosombela elamba nini yo okoki kosombela nga elamba. Sombela yo bilamba. Na mbongo na yo imbecile. Oh ndumba. Oh. Mbuku eh. Mokonzi na ngai na amoni moto azokenda boye ngai na soda nakanga ye obie naboma ye so nabeti masasi bokanga ngai naboyi kobeta mokonzi nakangi ye nasali erere nini afande esili maloba na ngai yango wana zambi o mosala o toya konyokola bonyokola biso ka boye tosali nini basoda bazokende o oh, basoda baza kuna na paida bakangaki kangi bafoto ke oyo oh, tozokende tozokende tel village bapibliaka Bapibliaka te. Mpo na nini bapibliaka te? Nde place motuna na biso ezali. Oyo ezali ko devoir secret. Nani apekisa mpo bapiblie te? Wana bakonzi nde bapekisa. Bapekisa periode nini? Bapekisa periode nini? Bapekisa periode nini? Règlement militaire nde epekisa. Règlement militaire na, na, na code nini? Lakisa biso place yango na catéchisme. Na catéchisme nini epekisa yango? Periode nini bapekisa yango? Basoda bazokende bitumba, ba image bakangi kangi, obandi ko publier na ba TikTok ndenge bomesana yango publier. Nani apekisa yango? Et puis bapekisa yango periode nini? Bapekisa yango kaka na etat de guerre awa ndenge makambo esalama na devoir nde yango wana tribunal eyebisi yo eza kaka mokanda moko wana oyo epekisa wana nde epekisa bya misusu wana na mokanda moko kaka wana kaka oyo greffier auti kotanga awa nde bapekisa nyonso ezalaki ya general Mbala Celestin ye nde apekisa nde kaka na mokanda wana oyo olobi ke oyebaki te makambo wana bapekisa yango na mokanda oyo na mokanda oyo ti na niveau ya province awa commandant mpe azongeli yango alobi aboyi ba militaire basala biloko wana wejo yonso oza awa eza na secteur ops oza opérationnel eh. et puis osali yango en tenue ozalaki na intérêt nini mpo ozwa nini oyebi ke oyebaki yango si nde kaka mokanda moko oyo nde kaka mokanda oyo monsieur le défenseur c'est dans le même télégramme le télégramme ici où on parle de on a interdit aux militaires connectés de publier les documents militaires, les discours, les propos. On a ajouté ici, on marque autre. Autre. C'est là où lui est concerné. C'est le même télégramme. ezaka telegram moko oyo oyokaki epekisa o oh, te batroupe ezokende tomoni awa 20 camion ezokende wapi ezokende vers euh, butembo opublie bapekisa yo oyebi yango te oyokaki. Kaka na est awa yo ozali nde kaka moko oyo epekisa mpe kopublier boye. Olandi? Eh, sikoyo yo olobi nini? Eza ka moko, eza ka moko epekisa. Donc oyebaki yango telegram wana, mais osali, oyebaki yango ke soda akoki kopublier te.